Eza lisolo moko ya pasi, eza lisolo moko ya mawa vraiment. D'abord, mutu oyo nkombo na ye ya scène eza P Diddy, P Diddy, P Daddy, Puff Daddy, c'était lui. P Diddy ezali ye, mais nkombo na ye mpenza oyo babota ye nango ezali Sean Combs. Azali noir américain, aza noir américain, un chanteur musicien très connu na Amérique. Aza na pouvoir, puissance, un millionnaire, aza na mbongo ebele et voilà, très puissant. Bino moko boyebi que vie ya ndenge ezali, ntango ozali vedette, oyebani, ozali puissant, ozoyemba, donc tellement kozali na influence makasi, bato nyonso babangaka yo, ezala na gouvernement, ezala na l'État, oza intouchable quoi. Omoni ndenge mbongo esalaka, mbongo esalaka bongo. P Diddy aza motu moko aza bongo, ayebani. Alors sikoyo, vraiment ngai nabandi kolandela actualité na ye na YouTube. Lisolo ya mobali oyo ebimi à partir ya ba youtubeurs. Donc avant nakóma mosika, na introduire ye nanu. Comme nazali koloba, un rappeur, biso nyonso oyo tobina, ata toyokaka anglais yango te, mais je me rappelle, tobina na bamusique na bango. Voilà, sikoyo omonika ndenge ezalaka, ye azali attends, je vais arrêter ça. Ye azali likolo, azali déjà na industrie na bango na Hollywood. Oyebi ke soki déjà mutu azali na Hollywood, aza kobeta musique, azali ya koyebana makasi, omona mpe akomi kosala bafilm, omona mpe akomi kosala nyonso kwa, mpo baza déjà, ezaka industrie moko wana. Donc influence na ye wana ekosala ke bajeune artiste soki balingi bakɔta mpe na industrie, bakotinda bakongo epani lokola bango bamikolo bao bayebani, bazala lokola bamentor na bango, mentor. Donc moto alakisa yo, azala mentorship, donc alakisa yo nzela, awa ezalaka boye, awa ezalaka boye, awa ezalaka boye. Donc azalaki na influence ya bongo. Bajeune ebele oyo balingi kosala rap, balobi: "Yanga nalingi nakóma lokola PDD, nalingi nazala bomona." Bakozala kaka, ata ye azosala makambo na ndenge na ye. Ye tata oyo boye, daki bolenge nyonso, abandi yango sikoyo te, eh? Abandi yango kala. Omona akokende akoinfluence bango: "Ngai naza boye." Ntango bango bakomona ke moto ayebana boye, ezaka neti na communauté na biso, un jeune musicien moko boye alingi ayebana, alingi asala musique na ye, azali influencé, akei koluka motu lokola Fally par exemple. Ntango amona Fally, amona: "Ah vie, barespect banini." Bagenre oyo bango baza na influence ya ndenge wana. Ozomona, ce qui fait que bato ebele oyo babandaki musique, bajeune ebele toyebi na biso na bino, tomonaka baleka na maboko ya tata oyo. Ye musique na ye abandi mpenza succès makasi dans les années 90, ba 2000. Donc P Diddy na P Diddy kaka ezala. Soki olandi histoire na ye, biographie na ye, na bomwana na ye, papa na ye mpe azalaki quand même, papa na ye azalaki carrément, hein, babomaka ye koboma. Voilà un peu. Sikoyo na makambo azali kosala par-ci par-là, omoni kaka soki moto oza na baniveau ya ndenge wana, okosala makambo moko kaka oyo ezali ya yo moko kwa. Omoni koza intouchable, azwaka na baproblème na l'État. L'État bakofinafina, oza na mbongo, likambo ata ebimi boye, bafini yango. Corruption eza nango. Omona afini, apesi bato mbongo, ezala l'État, moto azali kotouche ye te. Donc akomimona neti aza intouchable. Il faisait du n'importe quoi, nyonso tu ekoleka. Ata moto ata aviole mwasi, mwasi ata akoko se plaindre, bakofina yango kaka bouton, akopesa bato mbongo. Donc voilà un peu, vie na ye ezalaki bongo. Mais nyonso tu wana, bato kaka moko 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 moto bayebaki nanu, bayebaki makasi te. Vie na ye ezalaki kaka bongo bongo, bakoloba te, bazobanga. Mais bato bayebaka ke ah, moto oyo aza boye, moto asalaka makambo ya mabe, moto oyo aza mpe pédophile, donc moto oyo abebisaka bana. Ozomona ye, okomona boye, voilà ça na niveau ya introduction yango wana. Mwana moko oyo akola na neti mwa esprit moko ya bagang, nde tobengaka na mboka na biso bakuluna, bagenre wana. Donc malgré ke mpo papa na ye akufaka, papa na ye babetaka ye masasi kobeta, akufi, atikali mama na ye moto abokolaki ye. Donc papa na akufaki, azalaki na age ya 12 ans. Donc omoni ke ye mpe aye kocontinue. Donc soki otali bien, bavoix ye mpe akontinuaki neti kaka na bavoix ya papa na ye. Yango wana sikoyo ntango aye kokutana na mwana mwasi oyo balobi ke mwana mwasi moto atelemaki mpo na vie na ye, abima na bato lokola ba Jennifer Lopez, azalaki copain ya Jennifer Lopez. Jennifer Lopez avandaki na ye, ntango amoni ke awawa boye, moto oyo aza moto na ngai te, akimi, atiki ye, mais asalaka makelele te, tu vois. Mais aye kozwa mwana mwasi oyo bato oyo bazobenga Casey Ventura. Casey azali actrice, jeune actrice, jeune chanteuse et danseuse. En tout cas, s'il vous plaît, botapote, botapote, nalingi boyo mpo nayebi ke surtout bafrancophone, biso bato ya lingala, boyomonaka bilili, mokili mobimba ezobeta lelo oyo, mokili mobimba ezobeta lisolo ya PDD oyo bozomona wana, bilili na TikTok, partout, tout le monde parle de lui. C'est de ça qu'il s'agit. Ngai nabandi kolanda yango une année mobimba na YouTube. Donc voilà, tokokoma place yango. Kesi azalaki copine na ye, babandi kobima na ndenge ya bolingo, jeune fille mpe ba 19 ans à 21 ans, je crois. Bakutani na ye, alingi ye, comme aza koluka mpe succès, omonika mwana mwasi azoluka succès, akutani na PDD. PDD ayebana déjà, donc eflatter ye, abi zala mwasi na nga, ça sera facile pembeni na ngai. Ye mpe aprofite na connaissance ya PDD wana, babandi kobima. Mais ye ayebaki te PDD akomemele. PDD azalaki mobali na ye, oui, mais PDD akomaki kosenga ye asala bapratique moko boye bizarre. Omona azobima na ye, mais ye mpe akolinga amonaka ye ntango azobima na mibali mosusu. Bozomona, omona PDD akokende kolukela ye mibali na internet, alukeli ye mibali bacostaud, il faut ye bazala mwindu makasi, bacostaud baya kobima na ye. Ntango soki bazobima na ye, il faut asalaka, atiaka neti bavernis ya mwana mwasi, il faut atiaka bavernis neti ya pembe. Omoni azobima na mobali moko aza mwindu makasi, eza moko te, ya mibale, misato. Donc nyokoli mwana mwasi wana na kobima na mibali, akomaki loko babengaka na anglais neti pimp na ye, pimp. Donc akabaka ye pa mibali. Ye sikoyo esengo na ye ntango azomona mwasi na ye azobima na mibali mosusu. Ale sikoyo akosenga mwasi na ye, comme mibali wana ye moko akopona bango, il faut bazala mwindu makasi, bagenre. Sikoyo mwana mwasi wana, ye faut alata, atia vernis ya pembe na maboko ne na misapi ne ya manzaka, il faut ezalaka vernis ya pembe. Ye sikoyo atalaka bango. Donc anyokoli mwana mwasi wana, soki aboyi, akobeta ye, akobeta ye, akobeta ye. Donc ezalaki relation moko très très abusif. Mwana mwasi akolelela nani? Azalaki na mbongo te, azalaki kodépendre na Didi. Ye azalaki na influence moko te à l'époque. Donc baentourage na bango, malgré ke bayebaki ke mwana mwasi oyo baza koabuser ye, bazosala eloko moko te. Mwana ka bacamarade tika boye, omona kaka ye alekaki makasi. Mwana mwasi wana avandi, elle a subi abus, akokangele na ndako, akobima te, akobetabeta ya bibis. Oh, mwana na nsima omoni nakomi un peu stressé, mwe nde na sote, akokangele na ndako, akobima te ata pendant mwana na nsima omoni nakomi un peu stressé, mwe nde na sote, akokangele na ndako, akobima te ata pendant une semaine, akokangele na ndako, akobima te. Ozomona, alors sikoyo ntango not now please, ntango sikoyo amoni ke non, azali koloba, akose plaindre, mais s'il vous plaît botapote, akoloba, azose plaindre, mais moyen moto asala eloko eza te. Ata akei kose plaindre boye, nani yango akoyoka yo? Bato nyonso baza na ngambu ne. Mwana mwasi avandi, basali ne 11 ans, 11 ans. Mais boyebi kaka sikoyo mwana mwasi amonaki makambo ebele. Le fait que bazalaki na ye etikaki PDD te ke alinga basi mosusu te, etikaki PDD te ke abimaka na voilà. Sikoyo ye Tracy wana amoni makambo ebele na mobali yango. Sikoyo azali kosala bafeti oyo babengaka na ndenge ya anglais eza baparties. Parties wana eza bisika bato basangani ebele, omona mibali na mibali to na mibali na basi basangani, bazosalana ka makambo ya basi, bazosala na bolingo kaka na n'importe qui kaka bongo, drogue eza na kati. Donc eza bisika moko vraiment ya bien te, ozomona. Mais ye asalaka yango sikoyo na ndako na ye. Sikoyo soki asali bafeti ya ndenge wana, omoni bajeune nyonso tu oyo bazolinga, oyo baza kolanda bango lokola bavieux na biso basala boye, bakoinvite bango, bana nyonso ya mike, juste mais bana 12 ans, 13 ans, bamineur. Donc ya na mentionné pédophilie, akozwa bana wana ya mike, akoti na bango, bakoti epai na ye, bakoinvite bajeune fille ya kitoko wana, bamodèle. Bato bakanisi ke fete oyo ezali ba Hollywood hair star bakozala wana, bato ya minene bayebani na ba Hollywood na bango wana bakoya wana, baye na fete epai na ye. Moto akozala toujours organisateur, jeune nyonso tu oyo awuti kobanda eloko wana, jeune nyonso tu oyo azali na industrie wana akozanga te, drogue ekozala. Bakozala wana bapeti, bana nyonso wana bakomelisamelisa bango badrogue, bakomeli. Toza na bamosusu, tomonaka bango boye, baleka na maboko ya tata oyo. Ebele baleki na maboko ya tata oyo. Akomelisa bango badrogue, bameli badrogue, bakomi drogué, babandi feti na bango.